bareprise ebele. Nzembo oyembelaka nde ye. Ariki nazolela nde bolingo no pasi na motema ezosala ngai nakomi se kokweya susi ya love no tala ndenge osali nga Ricky eh, kilengo oyo ya ngai oyo ya ngai ah, Ricky Vimbolololo nzoko nzoko mama ye nzoko nzoko sherako mivimbo lelelelelelelelelo lala sherako mivimbo sherako mimishele. Naza deplique te, naza atalaku ya brigade te. Cher ami internet, na pesi bino mbote bisika bozali, boza bon en direct ya Flairmont HD edembo ye mwasi mandefu azalaka moko na Paris nde bomona toye su liboso ya plateau na bino, toye lisusu liboso ya baecran na bino mpo na koyela bino susu banouvelle ya sika. Donc na plateau omona déjà ke naza nga moko te, naza na Merlin Commando nasi ba oyo bayebi bayebi ye. Donc voilà, mwana Paris natif ya Kitambo, donc italien na ngembo, donc vrai italien na ngembo. Tokosola na ye vraiment, bao bayebi ye te bakodécouvrir ye pour la unième fois. Donc voilà, parce que babi artiste asilaka te, artiste azalaka toujours, baevre na ye ezalaka toujours mosusu boyoka yoka yoka, mais oyebaka te ke ezalaka ye mpona nini alingaka media te, alingaka TV te. Donc lelo apesi biso opportunité vraiment tosola na ye. Donc 2024 kaka ndenge asali bino ke makambo ya sika ezoya, lelo vraiment toyambeli bino Merlin Kumando, tosola na ye parcours musical na ye, parce que abetaka pas mal ya bastyle ya musique. Tolinga sikoyo tocomprendre sens na ye, ebandon ebandaka ndenge nini, bainspiration na ye eutaka wapi. Donc voilà, tout cela tokosola yango vraiment na ye. Et mes sincères condoléances na bana nyonso to ya Kitambo mpona liwa ya Nono Muzuluku. Boyebi ke l'un des animateurs ya RDC auti ya kotika biso, ça fait quelques jours. Et moko liso ya babasiste ya Friza, papa na biso Bovik, ye mpe auti ya kotika biso. Donc mes sincères condoléances na baartiste nyonso tout. Donc tokokota wana, mais toyamba nano artiste kosala bien. Oyo akokuta na video pour la première fois, vraiment ahésite te na kosabone, yango nde esalaka ke tokende kolukela bino baartiste na bino. Donc voilà, Merlin Commando, bonne année, bonsoir. Bonne année, bonsoir. Enfin. Flair. Enfin. Biso ye oti. Oza. Ngai ye oti. Oluka ye ngai, ngai ye oti. Lamusa na bato lelo omo bosala na DJ Arma nzoko nzoko. Lamusa na bato ba comprendre ke eza yo. Na DJ Arma, yo nini oyebi eloko wana? Mais oza musicien te, oza musicien te. Ah donc bolanda yango. Eh, tolanda yango. Nga katisa neti bato batala yango. Te batalaka. Lamusa na ba vie eza moke na YouTube. Eza problème te kolanda ba vie te wana ba robot. Jira komi vimbo lololo. Nzoko nzoko mama ye nzoko nzoko. Jira komi vimbo. Lelelelelelelelelo lala. Jira komi vimbo. Shera komi Michel Armand Tumba Koko DJ tozawa mère. Ah bolanda pe boro. Moto okatika sentiment. Donc voilà, mpona osouhaite babola na bato surtout oyo bakotala vraiment émission oyo. Merlin Commando, yebisa biso nano. Merlin eza kombo na yo, Commando mpe kombo na yo to ndenge nini? Non, Merlin eza kombo na nga ndenge balobaka prénom na bana nyonso babotama na baparent na bango. Nga Merlin ezali bapesaki ngai yango na docteur oyo abotaki mère. Donc père na biso na mère na biso, donc bazalaki na docteur moko alingaka bango mingi na époque ya babelge quoi. Parce que papa nosala na Goudir. Ah, nayebi te Goodyear ou Goodyear, je sais pas. Basapatu, bataba. Basapatu, ezalaki ba nani na caoutchouc. Caoutchouc, ouais, na époque wana. Nga nabotama na époque wana. Et du coup, docteur wana ya Vasilatos wana, soki belge wana, komoni Vasilatos. Ye moto apesanga kombo wana Merlin. Kombo Merlin. A Merlin mpe bapere baaccepte yango. Mais sikoyo no na nga nde nde inspiration. No sikoyo eza pena bacetre pena donc na ndenge ya bledekos. Na ndenge ya bledekos kombo. Bledekos, donc ça veut dire ba code na nga mpe ezoya. Ebo bino bocréaka bamo nga na créé te. Oh. Bledekos ça veut dire na ndenge ya bled. Na comprenaki na bi. Ah, comprenaki yango mpe. Donc ekota nango ba mwango. Oh, ekota ko. Oh, ekota, ekota na dictionnaire. Ah kitoko. Bazwa ko. Kasi ekoti na Bledecos, na ndenge ya Bledecos kokomba ngo nini? Ah, il faut napesa yango. Oh, bopesa te pwani. Oza artiste? Bakoma mboka. Ben oui. Ah. Mais oza nalobi oza artiste, musicien. Bon, nga komona nga Mivambanu Kiangebeni. Merlin. Mivambanu Kiangebeni. Merlin. Apo bakisi Merlin. Siko commande euta wapi? Commande sikoyo mm. tuna ngai. Bamasa sikoyo batali marque tozula formation eh ba comprendre kaka ke neti nga mna o dépasser la formation. Siko formation ya kisoda oyo toka na ndenge ya ndule. Ah. Bon, normalement makambo oyo toyeli na linga kokota mpenza na basujet wana to te mais tolobela yango kaka nazwaki formation moko boye ezalaki vraiment ya militaire mm. eh, naleka mpe na boulot mili mm. naleka na boulot mili bamasa bayebi kana na animation na, na musique na nzoto ah, musique ezali na nzoto mpo ba haya sele bango haya sele bango nyama netumba iya sele bango ya sele bango nyama yokomanda yobandi mabe ah. Ebembe na yo tokotika ye pola na ngunda wana eza babiloko oyo nazali komema bamasa na buchaka mm. etake chef motivation eh. emotive bango balemba te bamise ebele mpe bayiba na yiba hmm, bayibako harmonie banini hmm, hmm, bamelomelo mpo mikolo tolomama bamelomelo yaka na melodie bato basepela babina mpe oh. basepela babina mpe ata babini na bango te yo yaka na melodie mpo babina mosusu bokoma kobina ifo batiela bino bagwa mpo bobina biso bamosusu oyo tobetaka bagrand melodie bagrand makambo bokobinaka na bino yango te boyokaka yango te ezotraine na bayoutube bato bazoyoka yango te eh, oh, oh, parce que bozokomprendre yango te bon baproducteur mpe na bamanager bazoya te bolimbisaka nde na mati mwa ton nagangi mpo nayoki kanda kanda emata sikoyo te mpo ya oloba eza ebele merle commando ya oloba eza ebele donc komba commando eyaki wana batia donc lokola ozalaki meneur de jeu yango bapesaki yo komba commando meneur de jeu merle commando mm. bamasa bamoni ke non masa yo pena omerite baformation yango yo neti ozozwaka ba 9 sur 9 et demi sur 10 9 yo kumando yo nani kumando ah masa natali bango na oh, yo kumando ay kumando bon omerati nandimi yango towumeli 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 nde kaka nzambe amema biso na bikotakota Babakisi songo bololo. Osongo bololo bwani? Linioko mabe. Baliaka te na Manyoko ya songo. Donc ça veut dire baliaka na posa te. Olia na guerre te. Eh. Atoza na nzala. Crise eleki. Unité pas otinda ration te. Mm. Bokopotana kaka na linioko wana sikoyo linioko yango fo kutana yango ya sikre so okutani yango ya merlin ya bololo esimba te okolia yango te mokate eleki omeki mpe na bololo omeki premier coup deuxième coup obwaki ah. ok sikoyo yebisa biso miziki obanda miziki ndeni Normalement miziki na ngai na explikaki yango bo excuse ngai natanga nkombo eh, nazolobela cameraman aozwa biso na yo eh, bo excuse nga émission oyo na ntanga mike neme naloba na mike neme mamasala na émission na nga bakomprena te nga miziki na nga nabandi yango avant nake service militaire mm. donc ça veut dire nde tozalaka bapeti wana na bomwana mwa kaze kombo ntango mm. tokola tokola na mm. mwa loyenge mobu bon kongo tonegligeaka mwa badon biso bana kongo toza tala ebele nga na baage na nga nayebake na baepoke tozokola tozalaki ebele tozalaki na badon différent bamosusu bana na football bamosusu bana na champ bamosusu bana tennis bamosusu bana basket bamosusu bana maçonnerie mosusu ana nini mais bakolo eh, bato nyonso bana suivi ou bien baza na motivation ya kosala suivi ya makambo wana te mm, mm, mm. omoni bon biso sikoyo na baepoke wana tokangamaki moto apesai ngai motivation wana ifo natanga kombo na ye masa na ngai patrik ndombe patrik ndombe eh, fonde yoka na okombo na ye fonde patrik ndombe bambote esika ozali fonde fonde eh. bambote esika ozali masa awutaka bainternat mo mokomo motu ebeti. Non, masa, omoni biso awa to wana ba don, yo wana don, yo wana don, tosangana, eh, to bando kangama, to bando tindika. So ta, omoni Chico L'Oréal. Chico Mbungu. Mbungu. Oh, grand drummer à danger. Tuna ya obetelo mama solo, biso touta ba internat na bango, tozobeta déjà. Toza ba petit, mais tobetaka. Eh, nayebi te seri wana ba image eyaki mpasi. Eh, mbundule na nga na bandi wana KBG qualité de beau garçon. Na orchestre. Obetela ba Chilombo? Non. KBG qualité de beau garçon ezali orchestre oyo ecréami na Patrick Ndombe après kozwa président Guinée Mukwala. Ah ok. Na kitambo. Eza na ba mwanga IRSS na kati. Eza na ba masa na ngai pauvre moko akenda et tout le monde repose en paix. Sindo eza na ba levier. Atuka bana kitambo balanda makambo trop. Eza histoire monene. Eh oui, toyoka. Eza na ba pauvre sona bot. Bato bato kufa wana molimo ne pema na kimia en tout cas ndeko na ngai. Eza na ba histoire à danger. KBG qualité de beau garçon ba 1000 $. Basi bayebi masolo oyo. Donc biso nga na bandi mouvement wana. Après mouvement, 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 ba concert, ba concert wana topotana na ba grande douleur, topotana na ba Suède, topotana na ba topotana na ba Kibinda, topotana na ba ABG, topotana na ba Versas Musica. Orchestre na biso wana. Après ba Eder, Eder Romo, Masto abeta pa fe pa ve na nga Kester, Chalufu. Oui. Bango basalaki sikoyo donc bango ba jugement des jeunes. Ba, voilà, ba neti ba ya ko provoquer biso sikoyo. Et bango bazali na correction, hein? Correction. Non, ba bimisaki soki ABG ou bien ezali jugement. IGD soki biloko mwa ndenge wana mais na bosani. Eder wana sikoyo ba créer sikoyo eloko moko na Kivu. Te na Maniema. Kivu Maniema. Maniema. Kala nazobosana. Na Maniema na coin. Voilà. Koto wana olamba mikate. Voilà. Mais KBG nga na uti wana sikoyo ntango na expliquaki yango mpa mike nemi bato bakomprenaki nga bien te. Bolimbisa nga mpona otanga koma. Okomprendre? Donc biso bandi na KBG nga na bamasa bayebi nga bien tobandi orchestre ti masa na bango ake ba militaire. Na ninga obandi zela obandi musique na ba Guilhem Mukwala na ba na ba Fondé Patrick. Ah ben oui. Après obeti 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 yo ke musala soda. Na ke boulot. Otiki orchestre. Ben oui, na des hectares. Au des hectares l'orchestre. Oui, oui. Oh. Ok, to continue. Voilà, ça va bien na des hectares, na kenda. Voilà, ça va yebi. Po ba nayi ka nga moko te. To akebele. Et to déserté, to panzani, to hein. Mais mutu na mutu akangi position na ye. Mais soko omoni orchestre na ti lelo eza nango. Mais bashaza yango kaka bakombo. Momo nga bato wana basala. Guilhem Mukwala, président Guilhem Mukwala aza kaka. Ah, oyebi hein. Ah ben oui. Bashaza yango kaka bakombo bazobaluka mais eza kaka orchestre moko. Orchestre wana po nga mele kumano mokolo na okitisa makolo na nga na kin bino nyonso bozongi. Ah ben oui, pourquoi pas. Na fondé te, mais nazalaki ta mosusu chef de discipline, nazalaki ta mosusu chef de répétition, nazalaki ta mosusu chef de nini. Donc nazalaki na kati ya administration. Mais naoloba ntango bon, nayebi te bango mba oyeba. Mais ntango nga na otia makolo na nga na kini bango nyonso bazonga. Bon, bref. Otunaki question nini olobi na ngai ke parcours, toza na parcours non. Ndenge obanda musique. Après, après oke mosala soda. Oke mosala soda après eloni ekomaki. Bon, to na sisi mosala soda. Ah, wana ya nini okuta na vie na nga. Te après ozongaki lisusu. Te ngai totikala kaka na musique. Te, mais na musique sikoyo ngai après mosala soda, mosala soda. Mosala soda esukisa nga ba mikili awa. Ok. Donc na mosala soda mpe na déserta. Comme bolingo boyeba. Donc odéserte na musique, odéserte mpe na mosala soda. Ouais, ezalaki te kodéserte mais ekomaki mpe bambulu kaka. Oyebi kaka soda. Parce qu'on a poto oyaki na musique to na mosala soda. Ah, mais nayebi take kodo. Ah, ok. Kodo na militaire mais na voyage na. Ah, ok. Akomi mpe bamikili. Take mbila quoi. Siko ero okomi poto na métier mosusu. Mais eloko nini esali ke ozonga lisusu na elamba ya ba musicien? Ah, kasi po comprendre yango te. Yolanda na na bandi ndule nake boulot mili. Kuna mpe nabinisi bango mosusu na ba iya olesele bango. Nabeteli bango, he mokusa we. He mokosambwa omoni donc babinibini na nga. Après ntango na voyage nakomi bamikili, même inspiration ezolala na ngai mikili. Sikoyo ntango toye oyo banda oreve yango te, ntango okoti okoti na makambo mosusu. Sikoyo mpo longola ba awa tovivaka na to na oyo nde mpo na nga toa na pression, toa na stress, toa na eyaka na nayebi te. Troisième ekimi nalingi naloba bétise te mpo bato bakotala biso. Angoisse. Bon, okobakisa yango batension, banini banini nyonso wana, bakisa na yo ndenge olingi. Na bakisa na ba VC, bakisa na baoyeba biloko wana. Sikoyo na ndule, sikoyo mpenza nga nakendaka na nga so nakoti ndule, soki big maker aza bien, nga akovanda na yo toute la journée, toyembaka na biso kaka. Lobaki mere nga azala bien na palais, asoulage nde tokimaka ma mokili, tovandi mpena na perenge na ndenge avete asa e6 lege ndondo eloba ve na ngai yo to star molimo na epema na kimia. Ah. Ah, nzambe na ngai, fe na nga kamboje. Operde ebele, hein? Ah. Donc ça veut dire après ça nayeba mikili, navandi temps vide, na raisonne nga bima, ah, nakosala nini? Ah, nazoka sikoyo bavoko ezoyanga na matoi, bavoko babiloko na ngai, bacri banini bamelo. Inspiration nyonso to bamelo. Allez, mwa kutana na ndenge bamasa, na ndenge bapoto, oyebi kaka place groupe ya bazairo ezali, okende ya kobosana te, surtout ntango oyei na bagalere, okutana mwa coin moko boza na bafacilité. Tokutana na mwa mabayaya tunaka soki nakutana na na otanga kongo. Tokutana na soki Sawalino le Saint Esprit, nakutana mena na Sawalino le Saint Esprit, ayesinga bayaya oninga biloko ozobimisa ya danser. Zela nga na masa na nga moko boye ayaka ne mpe awa, oyebi ye maintenant, bosola te na Wana oprésente wapi? Oyo bu wapi susu 9 3. Ah, ok, na Saint Saint Denis, ndeko na ngai. Wana parlement debout to? Kamba. Ah, na Kamba, obeta masolo ya Kamba sikoyo. Eh, mikili ti Sawalino bababa Guilin wana, bamasa wana déjà bacréa ngo orchestre na bango. Ouais. Bagejo, bamogratana, banani babetaka déjà na Saint Ouen, barepetaka déjà. Nga sikoyo nde kaka naoyaka nakuta nango bana mai, mwa staff ndenge ezalaka kaka to staffe. Mais mo bomona mpe mwana mai abimisi mwa bord, yo mpe obwaki mwa bord. Etutanaka. Ye mpe azomona, ah, nini, yo mpe oza na mwa bacuri. Ah, eloko ezali. Gila Antonio, présentation ya Merlin Commande. Gila obime masa ye aloba lokwa Michael Jackson, masa yo ya motu na ngai, tobeta yango yo foya na rep. Ah, ye sikoyo président kuna Sawalino lokola fonde soki ndenge nini ndoki bana makambo na bango. Mare bamema ngai Sawalino kaka boye, nakita boye kaka neti na ostaffe pied levé kaka ya lelo je rep lelo foto omema o na rep wana masolo ya mikili. Sikoyo apotuni nga ndula yango elamuki ndeni. Mare ba Sawalino pire nga ndeka ezalaka bostafe ba bokangami na bamaster getomani seri wana. Rrr. Saint Ouen bakar bour tokoti bamasa bajeep baseri wana, motu nyonso ba vrai car kaka toleka na miso, nayebi te so ba vrai car yango te, bamiso bakomi so po bakare na mino ekomi automatique, ezotutana tutana. Nga sikoyo nanomona ngo ba vrai car ezofanda pene, Mercedes evandi, BMW evandi. Eh, sawa tokendule, tokomi na répétition avant rep. Pardon, na préciser place oyo avant rep. Bato bolanda ngai, avant rep na stopa na nzela, nasenga neti besoin, donc neti voiture estope, bakitika na coin, mais oke nga mona légal mo tellement nga nayebaki na oke répétition naa na eloko te, fai nasomba mwa shimbog, mwa épicerie wana, voilà, nazala na mwa biloko. Ntango nakoti, nazwi shimbog, nazwi flash. Fo naloba vérité, bato baolanda nga, eza vérité. Taka na asheo. Ben oui. Nasombi mwa flash na nga, nazwi mwa chimbo, tuna nga nazwaki nini? Ozwaki nini? Nasombi savon. Savon, savon nini? Savon moko kaka boye nabosana nkombo na yango soki savon nini nasombaka soki mpe ezalaki Ya gel douce, savon Marseille. Soki ezalaki nini mais ba savon na biso nde tablette ya carré wana neti monganga. Ok. Nasombi kaka savon. Moni nasombi savon wana natie na poche, natie mpe ba ah tokoti mpe na car. Pardon. Tokiti wana. Etant tokiti wana répétition ba présenter nga mpe pa bato mokata na merlan ah oui nayokaka ka ndenge ezala ba présenter nga bato mosusu bazalaki wana toyaki na bamasa biso batedi tedi bater bato ebele ebele ba présenter ngai ba présenter nga pa mokili masa ye il faut atala cri alobi animateur entre temps mpe chanteur mais il faut bana na cri comme tona besoin animateur omoni makambo ebandaki nga sikoyo na orchestre na biso kibg na animateur te place nauti na kini wana obetelo place na banda ozali chanteur ozali chanteur ya deux clair na ba première mo un mo ya loyenge soki première aza te sikoyo awa ntango na ye bamasa bana vide ya problème ya animateur mpo bango nyonso bakangi mais animateur aza wana kaka ye sawa wana moto amemi nga ye sikoyo sikoyo ayembaka mpe mpo ba mpe leader na orchestre ala besoin akanga nde micro wana fo sikoyo aluka animateur moko omona makambo ebandi sikoyo bamasa saint denis oyo histoire na bango boyoka bien naoloba na nasi mutu na nga azoka sawa lino azokanga bien nazoyoka donc sawa lino asali tout il faut aluka animateur moko azala wana mpo ye akanga kaka micro na ye wana mpo ye alingi chant mabokaka mpe mare nazwi ta na nga naye mpe bwa bapresente nga mene bu ekomi kaka semaine moko boya boye bu bon yo kota na komando mare sikoyo tuna nga depuis nafandana na otala bango nanodoke bango ata bato oyo na na critère mais na moto ya bainspiration mais na na il faut improviser sikoyo mais sikoyo nasombi savon eloko esombisa nga savon na lingala na moyen nayeba moyen yo nga na yo toyeba moyen bino bato bolandaka boyeba nayeba kaka te pourquoi nasomba savon mais nafandi wana na kati ya nini ti baoloba bele fo akota kende obwaka natelemi ntango natelemi maboko natie loboko na poche mpo animateur nyonso fo atia loboko na poche ata so puissance ne ezali osimba ata osimba ata osimba ata ata lisu osimba ata soki osimbi ata osentir siko nga ata nasingi nasimba boye nasimbi savon mama nabimisi yango je m'appelle savon merlin kumando songo bololo mama cri ebandi ngai taba mobali nalelaka na nga soki nazwi tema soki namoni sama mwasi be tokobina savon lololololo savon tokobina savon lololololo savon savon lekoke savon ya monganga savon nyonso savon asosielumuka ililili pourquoi remplace nga na kikosu maboko nesala didie kapate nabonanga na ebebisa pardon bolimbisanga ntango nabwaki babor wana na savon yango mama sa nini moto nyonso aseki bayambi nga gentiment apprécié nakoti na kati ya mouvement ozongisi savon na poche nazongisa savon na poche na ngai nakenda nango pale nayeba pe te place natikila yango soki ekoma na pale soki mpe komba te nayebi te mais savon wana tala nazaka na poche nayebi ke natika na poche ezalaki source inspiration na ndako namona yango te namona yango su te mpo nga sokola na cadium nayebi bien boyelaka nga bacadium sokola nga cadium napakolaka mixa bolimbisa nga nalobi nanga Eh, bashira bashira disque balinga bongo te eh. Ah. Ayebi te eh. Nga pakola mixa. Eh, bon yela wana faut assumer. Nga na nga cher te. Nga ka cher te. Donc qu'est-ce que banda wana? Odo okotela wana. Ouais. Donc savoir wana nayebi te so na tsango wana. Mais nabwaka bacri orchestre ebanda après natiki so bacri natiki mpe babiloko wana sawa lino mpo azotikilanga tan te après to ba herve bazali hein herve king. Bakimi Kisasa makambo bayaki mpe na bakili na bango ya misiki. Ah, ki wana nazobosana yango fe naboka yango awa bato bayoka bana seneni bayebi babiloko ya danger. Donc c'est ça place ya biloko nango ebandi. Après keke bon moment bayaya kaka tellement bango pouvoir elekaki trop, orchestre yango mpe yaki na gaz trop. Toloki ebetaka concert libanda, tolobima baallemagne banini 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 banini, babasi bayebi orchestre wana, toapi nango baimage na internet. Ale brr. Bokabwani, Wenge kabwani. Ekomi na ntango babasi bakoti zombi bonga naki lowa mopaya po boyambi nga na lowa bebe na orchestre. Donc bango to baopanzana nga siko, baotika nga lokola na bablessure, baotika nga lokola nakomi. Donc notala mpena ini basentiment moko ekokotela nga so na mikili baomobomanga. Après nayebisa bango na bino bamasa na ngai nde bobwakisanga ndule boye, eloko na biso tosalaki boye, Nzambe ajuge bino. Tala eloko eke mosika, Nzambe ajuge bino. Nayebisa bango nyonso ngami bino nafunda bino mpa Nzambe, orchestre kitoko boye bopanzi yango. En plus na Paris. Mouvement danger boye. Tala lelo sikoyo boye bato bango bobeta bakaraoke, bango baoréuni, mais seri wana karaoke ya moke, tongo réuni tosali makambo ya danger. Marché ebele. Ale kanda wana, ale nayesala rever eke ekebeta mwa somo boye na bino, ifo nasala somo boye emi kosoulage ngai ya rumba. Songo to nakesala yango, nasali son depuis na banda oyemba na son wana, naozwa melo te. Non, naza na melo, mais naosentir te que c'est moi qui va, qui peut chanter, qui peut poser dessus, ouais. Qui peut chanter ça. Ngabi ah, mais si c'est comme ça, donc naluka bachanteur na nga oyo nazala na bango, nalingaka bango mingi, Soso Pembe. Ale Soso Pembe kwisa, Soso Pembe aye wana, avandi wana, mwana Soso Pembe abandi yango reve Riki Riki Kilengo. Ti lelo mbongo wana opesa na yo te, na revesa yango kaka na baémission. Mais wa frère na nga alingako mingi, patron baentreprise ebele. Nzembo oyembelaka nde ye. Riki nazolela nde bolingo no, pasi na motema ezosala ngai, nakomi se kokweya social love no. Tala ndenge osali nga Riki ye Kilengo, oyo ya ngai, oyo ya ngai. Ah, Riki ayebi eloko wana, vrai nzembo ya rumba ya danger. Napesa Soso Pembe ayemba ngo, nakomi yango na pasi banini, nasala yango bainstru, asisala yango te. Nakandanga le maquette blo na YouTube, ebetaka nango mpe. Ka bon ka ndenge esila te. Ezalaka nango na YouTube, nga abetaka bongo so ye te, natieki bongo. Oh. Kasi yango na bi botala yango te, mais bavrai babord eza kuna, mais bato ebele bayiba nga bainspiration sikoyo. Te, mais parce que otikaka banzembo na limite, il faut osisaka nzembo. Esilaka ko, mais finition sikoyo, ça veut dire po esila bien il faut finition, esenga sikoyo bambongo plus. Yango nayebisa bato ke naosala carrière solo. Omoni nga deya carrière solo nanga ese ebanda depuis kala. Flair so otali bien, yo obi olandaki déjà nzoko nzoko, olandaki wana so otali bien, eza na ba 12 ans passé. Si baya nzembo ya kala ko, eza ya lelo te. En plus kambe ekenda, batikela so favelas na la plaine. Na mai na bala plaine, otikala babiloko ebele. Depuis sikoyo baancêtre wana nyonso bayebi babiloko wana, oyo baancêtre wana nyonso oyebi. Te na raison sur Versas, molimo no epema na kimia, church Thierry Versas. Donc bato banda oyebisaka yaya moro ekosimba, ozalaka toujours na courage, oza na bainspiration na yo, kolandaka bato ya mokili te, mutu na ngai. Na bamilor sasa elamba na elamba. Ozomona makambo yango. Donc ça veut dire tozalaki na bato moko oyo bazalaki encourage biso, mais baza su na biso te. Mais baoyo batikali na biso, bocontinue koencourage biso, tomema mwa makambo yango mwa liboso. Carrière solo na ngai boyebi yango déjà, Merlin Kumando, homme de nzoko nzoko. Merlin Kumando boyebi nga, homme de Ricky. Ricky Kilengo boyebi nga, Merlin Kumando, homme de rivière, de rivière Ricky. De revient Ricky, faut toloba bien revient Ricky, donc il faut azonga. Revient Ricky. Eh. Il faut bon faut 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 obeta deuxième version. Te na obeta deuxième version soki aye kasi. Hein? Po ezalaka revient Ricky. Ricky. Titre na yango. Te kasi obete so obooste olamusa ye ti. Kasi nde naoloba revient Ricky, so Ricky a revenir. Kasi c'est ça le problème. Kasi oyemba ye lisusu. Il faut ya kasi. Te ba insistaka tala na ye te ba insistaka kaka. Eh. Oyo liboso deya bogasi mpe bogasi mpe boyebisi mbongo boyebisi mbongo ti moto aye te kasi fo ayeya sikoyo. Moye te. Sikoyo na carrière solo na wana po nayebaka te obetaka style nini en fait. Un d'un coup oza na rumba ndenge obanda na kibg, d'un coup oza na afro nde tomonaki yo na musique urbaine na nzoko nzoko ndenge oyembaki na DJ Armand, napesi bango te esika azali. D'un coup toujours oza na bainspiration, multi inspiration yo moko de toi-même. Carrière solo na yo ezalaka basé na style nini? Normalement nga ninga osala style moko boye oyo bato bacomprendre. So naobeta na nyonso wana naobeta, nalinga obenga ngo na kombo moko boye, so boseka, so boaccepte yango bino kaka. Mais ezalaka Ndombo Merlin. Ndombo Merlin. Ouais. Wana style ya musique na style ya musique. Bien, Merlin Ndombo. Okozwa ngo Merlin Ndombo ou Ndombo Merlin, nde ka yo olingi, mais style na nga yango wana. So pourquoi Ndombo Merlin? Pourquoi Ndombo Merlin? Parce que ntango naobeta na bamasa wana, toza travailler plus Zaiko, Wenge na ve na biso Evoloko. Tozalaki kaka na ndombolo moke, tozalaki mpe na baevoloko na kati na banani wana na bazaiko. Sikoyo ndombolo telema ezalaki e ndombolo eresiste ti lelo, ezocharge kaka, ezocharge bamodele. Nga sikoyo lelo ntango nazongi, nangi namema kaka ndombo nga mpe nabakisa neti bave na bayaki bavelei bave nani, nga bakisi kaka Ndombo Merlin. Merlin yango sikoyo ya Merlin, mais babino tu baling yango nakomisi bino bamerlin. Ah, donc Ndombo Merlin. Merlin. Ah, oso okenda ndenge na anglais kaka. English Merlin. Ndenge olingi. Ing. Ouais. Ok. Sikoyo wana, sikoyo obeta yango, obeta Ndombo Merling wana, obetela yango nini? Na ndenge ya baurbaine to na ndenge ya rumba? Nyonso wana ezobima na kati wana yango komona Ndombo Merlin na kati ya projet kaka na oyo ya Merlin. Yango wana style na ngai. So oyoki générique na nga, ezala un peu différent na bagénérique ya bandeko mosusu. So oyoki rumba na nga, omona ngo kaka un peu différent na rumba. Donc nga na kaka na simo so na obeta, il faut comprendre kaka neti nano nakomi te ou bien neti nakoma déjà, mais nazokende soki wapi ou bien. Donc quitte à toi de juger ça, mais c'est ça déjà la zik oyo nga na opesa bino, Ndombo Merlin. Ah, ok. Oyo bozoyokaka wana déjà. Na KBG ozalaka na banzembo combien? Otiaka banzembo combien? En tout cas na bakibg wana, tosola la vérité, na KBG na biso, nalobi na bakibg wana pourquoi eza KBG ya kala, mais na KBG na biso, parce que biso nde bato bakibg yango. E na répéte yango trois fois question yango, madame. Tozali nano na possibilité otia bachanson te, surtout ngai. Nga atiaki plus danse, natiaki plus vocaux, natiaki bavocal na KBG. Moto ayaki plus na opportunité atia banzembo na KBG. Guilin Mokwala. Non, Guilin, oui, Guilin mpe atiaki banzembo après, mais ntango Guilin omotia banzembo wana, déjà nga nakomi na ba Basuka. Mais plus ayaki Patrick Ndomi, moto ayaki plus na banzembo. Ah, ok. Fondateur ayaki na banzembo. Nzembo nini oyo abino ezalaki phare, oyo ezalaki ke bato nyonso bayebaki ke nzembo wana eza ya KBG, oyo ezalaki phare ebanda kobundana na Swede Swede? Nzembo oyo ezalaki phare na Swede Swede, na KBG, oyo ebanda kobunda na Swede Swede, eyaki ebele tellement, toyaki na ebele, mais sikoyo ça fait longtemps, il faut na s'inspirer yango. Basa bosona fundani. Wana ya biso te. Oyeba nzembo wana, no? Wana nzembo wana yebi yango, mais wana ya biso. Oyeba yango, mais sikoyo ezalaki na, sikoyo na bi ezalaki na nzembo moko ebanda kobunda epa na bino wana, ezali nzembo nini? Oyo banda kobunda mpa na biso déjà? Ezalaki koto soki oyoka nzembo wana. Trésor caché, mon amour, yoka kolela ya Gile Mokwala ebimi na nzembo na mileli se na milela. Ya solo nandimi yozali mwasi baponelanga oh, oh, oh. Eyaki danger nzembo wana nanolela fort. Ah, nazongisi yo, pesana babote to souffle ndambu, pesana babote. Non, nangi nayebisa masa na nga Gile Mokwala, en tout cas bacharge oyo okumbaka ti lelo na ndenge aki lelo, bacharge oyo okumbaka na ndenge aki lelo, na répéta mosusu, bacharge oyo okumbaka na ndenge aki lelo. Donc ça veut dire legendondo eloba ve na ngai yo tosana ve nga Cambodge, molimo yango mpe mayakimia ya oyebi te tolovana na bave wana. Continue frère na ngai, omonaka Merlin komona na mikili botuna ye, mais pourquoi azo charbonner toujours na musique? Parce que c'est comme ça, frérot. Nayebisi su Ndombe Trixon, yaya, mon frère, toza ensemble. Bagelo, ah. Obigo Chico L'Oréal yo motumbaki de France ya kanga première terre, mais qui BG qualité de beau garçon ya so natie makolo na nga na kini, bozongi bino nyonso, bino bato baki bachef, nga nalaki na nga mwana fonction, mwana fonction. Eh, c'est ça que je peux dire. Sikoyo Merlin Kumando, eloko moko toremarka, nga na remarka na kati ya Kitambo. Kitambo eza na baorchestre ebele ya kala, batikala kaka baloko Wenge eye nsima to ezalaki génération mona Wenge, mais omona bawenge, Wenge ebeta bastade, ebeta baconcert ya minene, bavoyage kilikili, ebimisa mpe bato ebele, mais baorchestre ya Kitambo etikalaka loko. Mpo na nini? Nakopa te, lokola ndeni? Etikala loko, etikala kobima libanda te, kobima na sens ke orchestre moko neti omona boye yo tosara bima na bamusicien, babeta balibanda, bapoto, bazonga, batourne nde tomonaka baye baorchestre ebele ebele etambolaka, mais baorchestre ya Kitambo vraiment etikalaka ya Kitambo. Bon, question na yo, so tocomprendre yango bien ou bien so nga na comprendre yango bien, mpo bato wana na ngai yango na bina priele wana. Pardon, normalement question na yo, nakotisa yango na place ya Kitambo. Eza na bavie balingi miziki mais balingi suivi te ndenge akini ezalaka ou bien ndenge Kongo ezalaka. Balingi suivi nango te. Bavie wana oyo babeta bamama na babeta bamama na banini. Bamama banzembo ko. Eh, babeta mpe bamama na baconcert. Mais kaka na Kitambo? Te, ata libanda babeta mpe na bazone na banini na bango. Papa, baloba poto ezolaka bazone, papa, bazone ya nsima ndako. Na poto, na poto soki osala komaka mapoto, nga nayebaka na histoire, nayebi te so na okosa ou ta biso na obosana, mais ntango komaka mapoto ekabolaki orchestre neti Swede par exemple, ekabwanaki omobenaki yo tosalaka ke boye, shika shika ke boye na ba okoprendre. Donc panzi bango déjà po komaka mapoto, ntango komaka mapoto bopanzani. Donc kati neti bato boyebaki eloko bosala te, po so nga nayebi ke nga na minute oyo bit na nga ya musique, nga natikaka na musique, bautu booloba wana obie, bautu boya kobakisa wana obie, bautu boya kolobisa biso bien, mbongo ekokabola nao biso te, mpo bango baki nao famille nanu ya miziki wana komona ngo Swede wana. Bon, bino okaboli famille mpo mbongo ou bien mpo nayebi te makambo nini oyo producteur ayebisa ya bango, je ne sais pas. Bakabwanaki, tomona bavie mosusu basala bamarche mpena baotambola na veni ya Kitambo wana mpo bayebisa bato ke toke poto déjà, donc marche asuka mpo toke mikili. Tomona mpena bavie yango nabona otanga makomo yi apres bamekenda mpe baya mpe mikili, mais boye mikili sikoyo ta boye boye na banani ati tata bokomi. Opanzani mpe lisusu. Il fallait sikoyo ntango bokomi sikoyo bobeta sikoyo ba LSC, bobeta basale oyo toyokaka. Nde baninga mosusu babetaki. Bosala eloko te. Baboketu premier pareil, po Boketu mpa mwana Kitambo, kobanga te. Bato balobaka so mwana wapi Boketu, na oloba ngo mwana Kitambo, nayebi pourquoi naloba boye. Abanda miziki na Swede. Voilà, donc Nani suna koloba? Shiga shiga. Te, bave na biso wana batikalaki, bave yoto, bavebango ntango batikali wana mpe baforce, baforce, mais yo oyebi kaka ve na biso moko kutu nayembaka komoni trop ve Godea, ve mo Godea, ve Fumoto Ngoma, nayembaka mpe nzembo na ye. Ve wana moto asutena Swede na suka wana, bave wana batikala, bayoto, banani atia bango poa moni mpe makimia ve wana, en tout cas asutena bango fort. Donc ça veut dire il faut boyeba nano bolingi biso kibg tozali soutien tellement tono otala mbongo te, eloko te, tonoki ebeta ntina baconcours, okebeta mpena parmi ba 24 zone mo bobi mpe bino ozone na bino, zone na biso Kitambo nde tokoma koloba commune lelo, commune, commune na biso lelo tobeti omoi mpe tobimi deuxième ou troisième na bagroupe oyo yaki ebele wana. Bamasama naoloba baoyoka ngo soki olanda bien, tolomba ba deuxième, troisième, chorégraphie ya danger mpo tona kota mpena eloko moko wa bangungi mpena boye ekirango ebosana ya mokolo ya nango. Tikitiki kuna masi. Te, batikitiki mamasi eza babiloko ya kibinda ya bajunior Swede, biloko ya kibinda, biloko badudu ya bagolashe, biloko ya basele ya fumu, biloko ya babiju mololo. Biso ozalaki na ba biso ozalaki na ba Nzambe, baprimo toyaki na Nayebisi yo. Ah, mwa bajeune wana tozalaki koningisa, tozalaki koningisa pene ya bacri na biso. Eza tokita no na Paris, le temps olukaka no oluka cri wana, tokita sikoyo na Paris. À part musique, ovivaka ndeni? Comment tu vis à Paris? Na Paris aso na viva ndeni? Ben oui, wana carrière solo, vivaka na musique to ndeni? Non, en tout cas carrière solo na nga tellement ya na badifficulté trop. Nde nayebisi bino, des fois baoya te. Manque ya baadministration, voilà. Donc tellement na galère, donc nabeta libende, nabeta échafaudage. Échafaudage yango moto epermettre nga na vivre, futa ndako, occupe foyer, occupe bana, occupe bandeko soki moyen ezali, tout ça. Yo mpo ozos'occupe na mama makambo na yo, ere mo oluki mpe mwa 10 25, c'est comme ça avi mombango. Na bamusicien bazoya, baomonaki ya poto eza kaka ke soki oza musicien, oza star, oye oye na poto, ovandi na yo kaka sans mosala. Eloko nini okoloba na bango? Ah, nini bali anomera bayoka na question. Nalobi e bato bazoya na poto, neti omonaka moto aye na poto, aye musicien, atikali na poto na bulike, bawanda kokabela elamba, bawanda kokabela parfum, bakokabela mbongo. Eloko nini okoloba na bango? Nga yebisa bango soki omoni baje wana kokabela oyo ye poto, bakabela soki oye poto déjà parti ya kini, yo lota koya poto, ntango lota yango wana obien yo rêvaka yango, ezalaka ozalaka na baprojet. Nga te, omoni nga te vraiment bana ya poto, bolimbisa nga, oyo eza bon, nazosola kaka mpo nayebi ke botala. Omoni ntango naloba na ya poto, naloba ata bibembe na kosukola, ata toloba nini, toyei na baterme mo tonoloba. Donc ça veut dire mosala to ekutani na osala. Ata ebembe kosuka, ata libula oyo eso. Na otimola, voilà. Mais maintenant yo oyebisanga sikoyo ke mutu moko boyali na babled, nga na koto oyo ozotuna nga, napesa conseil soki ayawa soki ndenge nini? Te, po tomona misusu azosala charisme abike ye abeta libende te. Ah, ebobomona nga moyindo te, tala nga na obie, nga na oto charbonner danger, nga nabendaka poudre te, jamais poudre, jamais. Onalala bapongi moko nele fulu, basango ebele. Nayebisi bino, napakolaka cadium na mixa. Osokola na cadium, opakolaka mafuta ya mixa. Raison ino cadium wana kaka gel de douche, mixa na ngai yango napakolaka kaka na maboko na nga po elongola mwa bapembe skli ya babulo skli na mwa face oyo soki ekomi mwa pembe. Yebisanga soki na cher te. Soki bato mosusu omona ye mona ndenge akolalela pongi na mafuta kopakola cher, asalaka mpe te. Wana babiso te. Bosala makambo wana te, bandeko na nga. Bokende bino kayu, keyeluka eza ebele bakayu apisi ane oyo mondele azolinga afongola baje na mboka oyo akayu esila te. Toza nango na ba 4 ans ya kayu ya rapide makasi no kaka. Ah bon? Kendaka na yo, yo bimaka nde ntongo yango na sa nzembo mo charbonne charbonne. Eh, il faut pas fatiguer oh, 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 oh. Charbonnier. Yo kaka nsima ya mama. Yo kaka nsima ya mama. Omesana na solo ya nsima ya mama. Charbonnier. Yango ezoya. Yango ezoya. Ah, ok. Merlin Commando, Merlin Commando, nalobi tokoki koperdre ba tokoki koperdre deux personnes, papa na biso eh, basiste ya Friza na Nono Munzulu, koyebisa biso no sango ya Nono oyokaki yango ndenge. Sango ya Nono nazalaki na chez Diego Musique. Eh, toyei nyonso mwa ba biloko moko atekaka. Diego azalaka na mwa basecret na ye des fois. Omoni Diego azalaka te, azalaka toujours kopo eye akoti mwana mbala bato. Diego Musique, natindeli yo mbote na yo Merlin Kuma, natindeli yo mbote. Diego Musique azalaka mwa basystème, donc tokende wana tokezwa mwa basystème eutaki mwa bakini mpo ye moto alisolo ebele. Ah, kokoma nakomi boye, Diego abi nanga non, livraison na yo ndenge ezalaka ezwi mwa retard ya 10 minutes. En attendant oyebi kaka Diego na servi yo take client na nga. Ah, Diego, namela kaka, amela papa na ngai. Nazwi mwa moko, tobendani mwa mopanzi na bamaster. Bon, biso bana ya kamba tobenda na mopanzi. Mama mwana kitambo yeyo azwa annonce nga direct: Merlin, est ce que ozoyoka sango nini oya Nono nini oya Nono? Ata azolakisa nga foto mpena batie na ndeka bato bakoma nga bia oyo baja ba Facebook ya baja ba Facebook. Tika babiloko omoni bino bato kaka na baefort ba Facebook. Asinga na biso makambo ya solo eza kutu sikoyo te, eza depuis kala déjà. Il paraît depuis ba 12 heures so ba 13 heures. Ngabi non, attends, nazo nde naye confirme vie akufi. Ntango nazongi pale ngo, ntango nazongi pale, nakoti sikoyo nga mo bikotakota, namoni sikoyo ke publication ekomi ebele. Sikoyo publication ntango ekomi ebele, nga mo sikoyo na nati coup de fil ya bakoko nde nakomobenga sikoyo bagrand bureau, nde bagrand bureau baconfirme ke vie aza lisusu te. Est ce que oyebi ke vie wana ancêtre? Si, nayebi. Est ce que oyebi ke vie wana, question, est ce que oyebi ke vie wana misi? Question. Oyebi vie wana, oyebi na minute oyo animation eza lokola eza ya kolala. Ke John Bafoza ti John Bafoza, yo mpe ozali. Bon, oza na biso. Ndombo Merlin. Te, eza tosola nana mwa petit na masolo na nga mikoloba. Mais oreille wana kipeti wana oyo naza koyoka na mosika wana, ta naza gamin wana. Oyoka ngo su te. Omoni vie oyo, tala, omoni ye na Juna Mombafu, tia bango boye. En parallèle sans s'opposer. Ya Nono mpena aza awa, Juna Mombafu aza soki kuna, moto na kwe na ye komeka kutu oyebisa bango te. Soki ya Nono akei, Juna Mombafu aye eloko te. Juna Mombafu aza na batempo na ye na baide na ye, ya Nono wana batempo na ye na baide na ye. Papa balibuku arame babulanda, papa babulesa, mama zwi mobali na ye iyoyoyo dila mokwale yoka. Papa zwi mwasi na ye, mama zwi mobali na ye, babulanda, papa bamulesa. Eza baide oyo moto na moto ayaki na yango. Okozwa mpe ve Juna, oyibi vie Odeon, osangisi bango. Yango nga na obwaka, donc nasangisi bango, me moto na moto aza boye. Na mayele na ye. Eh. Misiki ya misiki, yoka, fo oyeba place olingi okweya, place olingi opose. Mais ve Nono na minute oyo boyebaka animation elali. Eh, il faut demo moko alamuka. Nayebi te soki kozala ngai, me nabangaka motu moko susu boye, bato batiaki ka tro te. Nani? Kabuya? Kabuya te. Mokolo to jeune? Aza jeune. Cnl. Ah, jeune, mais aza mpe mokolo. A mokolo nanga peut-être na age, akozala mpe mokolo nanga na age, ça c'est vrai. Bill? Bill te, jomo nayebi te. Abeta orchestre. Te, na otanga kombo. Somono. Na kotanga kombo lelo te, nabwaka bacri na ye. Ok, bola toyeba ye kasi. Ekitunge. Kitunga, kitunga ememi bafruit ya mama, bafruit ya mama. Ekiyango eyokana te, mais mama na Ka wana komonela yango te, me komoneka kitunga ye. Ah, mama kitunga, kitunga ememi bafruit ya mama, bafruit ya mama. Ezalaka mwa break moko boye, place akotelaki amasa atalaki mo bapimelaki baplace, bapisika mwa break wana. Ntango abwaki mwa break, batiki na bango, ye balongo na bango na otanga komona te na ya fule pamba. Ye otanga te. Otanga te boye, yesanga ta litoi te, yesanga litoi te. Wana basecret fo otuna yango futufutu kaka bala. Kaka likolo kitunga, fruit na kitunga mama. Fruit na kitunga mama. Yango yo obombela ye. Misike abimisa mpe babiloko moko ya misike. Na nini lisusu? Bon, oyo moto wana alobi nani? Kasi ngai moko nayebi biso bakri mosusu babimisa bafibi koko na samba ye, bapetango bafibi koko na samba ye. Abisa babiloko ya misiki jongo mele kumani bazwakazwaki babor na biso banzokonzoko shirako mivimba a Michel lolololololo nzoko nzoko bebe nzoko nzoko anzoko nzoko mama na biso biloko ya bisiki nana bakri neti nana baeloko nana biloko ebele nana ba nana ba ngai masoyo yo nalembi mosala oyo, ngai maso nalembi mosala oyo, na chantier na balola nsima, na ndako na balola nsima, na butu na balola nsima. Nano ebele boyibaka nde te, botikilanga babor na nga, naosala bor na nga laise komona yango, naoyeba kaka album yango mele komando na ndenge ya bato nyonso ya ndombo Merling, botika yango. Donc tozela ndombo, ndombo Merling. Ah, ndombo Merling. Merling. Yo soki olingi okende kaka na Merlai. Po esa mwa baanglais bayoka. Bango bango mpe osatama. Nde natia Merling na mwa lingala ndenge. Ndombo Merling te, mwa esimba te mwa lingala na English. Merling wana. Mwa English esa bien parce que Merlin déjà eya deya babelge. Merling kaka efo bima bongo na Merling. Dictionnaire babongisa na dictionnaire mpena Merling mo baluki longo place non, ezalaka Merlai. Ok, donc tokokende na suka ya émission na biso. Yebisa siko biso sikoyo programme nango sikoyo na minute eza ndeni. Bon, nga programme na nga ezali nazo préparer quatre sons, quatre sons nazo préparer. Ya liboso eza liboke. Liboke wana ezali bagénérique nde nalobela na koba ndombo Merlai wana ndenge ozolobela. Nazo préparer yango, eza générique moko ya synthé basse na kaka mbonda, comprendre. Tokende kaka mbongo, toboyi kaka bacri ebele, babeti ya TikTok e bamasa ya TikTok. Tosepela na biso, tobima na biso, tolongola susi e bazoboma biso na bavc, tolongola susi king mwana kumanda yuluki, tolongola susi babeti ya TikTok, bamasa wesh wesh, tobima na biso e kikunki kikunkukundu kikunki kiku toya wana. Wana eza eloko moko na oprépare. Bon, nasu na bord mosusu na oprépare eza Afrika, nayembela Afrika comme olobi nango, nakenda na bamai ebele, nakenda nango soko ndenge baweshwesh nayembi mama Afrika, papa Afrika, ouvrir les frontières, ouvrir les frontières africaines, unissons-nous Africa, pourquoi tant de guerre? Bilo mwa ndenge wana, napesi mwa conseil na Afrika. Nana baso ebele tellement nana mille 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 millions de sachons. Donc ezozwanga mwa mutu 4 wana na programme siko moko wana, yango omoni yango tosala na studio na bino. Oyo ezobima kala mingi te. Oyo ezobima kala mingi te. Yango nde liboke. Oyo sikoyo eza te, oyo eza mpena bafibi koko na samai. Tozela yango kan? Oyo ata maquette okoyoka yango, nakokabela bino yango na émission maquette, nakokabela bino yango maquette, bino nakokabela bino yango na émission, bosaka nango oyo nga oyoka te. Fo Bana oyoka yango des fois na baémission boye. Ah, bolingo oyoka Merlin Kumando te na nkosi ko après émission Merlin Kumando ya maquette kikuduki kikuduki. Bolingo oyoka te, bango makanisa bango baa danger, bafai na mapale na bango makanisa bango danger. Mais biso mpe toa bato sikoyo totravaillaka mpe trop, mais sikoyo baboulot na biso yaka plus mingi ekufa na libende. Omona moto ala libende mpena boye azobeta échafaudage, azobela masa na ye. Envoyez-moi poto moka wo wo wo. Ça fait combien de minutes yo kanga singa wana? Envoyez poto. Envoyez poto. Après ça, envoyez-moi les moins de 2 mètres. Envoyez poto. Okopa, ozosala ba cri na boulot. Moi, c'est pour mon aseki, ah, toi aussi. Donc, tu bisa ba énergie kuna bino siko kata ni na ba coin na bino na mokino sama wana. Biso toi danger, hein. Bino nakoya boye nakangi yo na coin moko boye, ovandi na bakaraoke na bino bosalaka wana, oke soki na bar moko boye nakobeto na animation, eh. Talaka nayebisa bino, nayaka na savon, ozoka boule naye nayakaki na fleur. Makambo mosusu tolobaka te, omoni yo na yo nalinga okima babiloko oyo. Te, mais faut lobaka mpo toyebaka te, po so olobi toyeba ndenge. Merlin Kumando songo bololo bakakela biso na coin moko boye na baanimation, nayoka jo moko boye awuti bakini, abeti-beti na baorchestre ya bato, ayawa azoyembayemba na loyenge. Bino mpe bozwi, ozomoni kaka danger comme abeti na eloko moko soki ya Fati Beton. Oh, bino omona yango danger, mais ngai kutu biloko bafati Beton nakosaka nango ata mille fois. Bana ya Kongo bafote yo Fati Beton, toloti yo yoyoyo na butwa lelo yo Fati Beton ulululululu beton na beton, nakobete babiloko ya danger kutu eza kutu ye te. Ah, butu moko boye awuti soki wapi, bozwi ye, bokomoyamba ye, bokomi na bamanager, bokomotia ye poids. Biso ozalaka depuis kala, mponi bolukaka basawa nino te, bagila ntunu, mponi bolukaka ba AC Milan te, mponi bolukaka baartiste na bino bozalaka na bango, bachanteur na bino, bozalaka na baartiste na bino wana bapoto déjà babetaka, baza danger. Il suffit ka bo encadre bango, topasola bino. Ezaka so moto auti kini, bokomopanike ye. Donc bato ya kino ale bapanike bato ya poto, bato ya poto nde bapanikaka na bango. Bato ya bakini bakomomemela mwana baforme. Tika ye ayeba ndeni bapeyaka yango, tika ye akende kayu ayeba ndeni bulo ezalaka, tika ye ayeba makambo oyo osalaka ndenge nini. Pourquoi bolingo olakisa bato ndenge bapeshaka te? Kaka opese mbisi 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 mbisi, bokobebisa bato. Yo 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 Fati Beton. Beton na beton, moyen te. Donc voilà, tokomi vraiment Emmanuel Opetan. Tokomi na Emmanuel Opetan, honorable yoyo Emmanuel Opetan. Tokomokela suka vraiment ya émission na biso. Merlin Kumando, merci na ndenge oye na plateau na biso. Vraiment, ça fait pas mal de mois oyo na ndoa l'invitation na yo oya ovanda boye, lokola opesi nga occasion, vraiment un grand merci. Donc bambote kaka na bafan na yo, na liloba soki ezali mpona bafan na yo. Mais nga nayebisa tous les ba Merlai, ndenge olobaki. Ndombo Merlai. Bandombo Merlai, bango tu wana oyo balandaka Merling, oyo balandaka Merlin Kumando. Baancien ya Kamba. Baancien ya Kamba, baancien ya favelas, baancien ya banouveau ya mai. Banouveau ya mai, banouveau ya mai. Biso tu toza na kati ya club moko, tolingana, tosoutenir makambo oyo ekende liboso. Mokubwa acha président Milton Mokoko, Christian Chakour, yo moko oyebi le champ qui court. Carlo Carlos, papa na Ryan, nazoyebisa bino moko ya makwata toujours ye ezangaka te. Nazoyebisa bino Rabi Satini, base eza monene tellement. Nazolobela Fadi Ambroso, Fadi Ambroso, nayebisi yo, ça fait mikolo tokutana te, mais eza guerre. Patrick Mvwidi. Patrick Mvwidi, yo oyebi babote wana, babase makasi. Tobosana te, tozolobela Hervé, Hervé Mbiaka ye moko, Hervé Mbiaka, mokonzi ya bamerling tout bamerlai ndenge ozolobela. Entre temps tozolobela masa na biso lisusu, tokobosana ye te. Chanteur ya mwindu. Chanteur ya mwindu ko AC Milan. Il faut toyebisa ke master, en tout cas ndulu eza na makila na yo mpo bana Kongo faut bayebaka. Après Guilin ya ngasa, Papi 43 wana, babiro na ngai deux fois te, Emmanuel Senga wana, babiro na ngai. Bon, Debo, bino bata boulot, Jimmy, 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 Jimmy na dédicace yo, atu na dédicace yo, bino ba masa na nga ba boulot, ba collègue na nga boulot Blaise, na bosani te ba collègue na nga mosusu ya boulot. Tellement boleki ebele, mokonzi na nga Thomas, mokonzi na ngai Papi Mbayo, mokonzi na ngai Derek. Ah, masa na ngai moko lisusu Sada, Sada Misele. Bon, boza bien, bino mo boyebi Merlin na émission naleki pa Flair, mwasi ya kitoko ya mandefu ya bien, oyo aleki bango nyonso na makambo yango ya mandefu, nalekaki awa. Naza so na mingi ya koloba te, oyo nazangi bino, bino boyebi, donc bakombo oyo oyebi kaka. Ah, place navandi awa mutu déjà kanangi, kanangi ngongo, kana bazobete ngonga, kanangi, kanangi ngongo. Ok, merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Donc, bon, restez toujours branchés na Flamand HD, bon s'abonner massivement. On va s'abonner, bon s'abonner, bon nous kaka, biso ke na koluka la source. Ya te ke oboy na biso ke na koluka. Ba bino omona tinde to yaka na bango vraiment. To yela bino bango pona bo découvrir bango parce que bango pe baza na besoin de soutien. C'est Ba ça. mboka na mboka eza ba kolo na ngo. C'est ça. Ba kolo Paris bango yeyo. Ba to na koluka bango ezaka pamba te parce que toyebi ke bango nde bakolo Paris. Oyo lisolo ya Kamba, yo oye poto lelo oyebi histoire ya Kamba te. Oyebi favelas te, oyebi mai te, oyebi la plaine te. Donc moto akobetela masolo ya Paris, masolo ya 9-3 yeyo. Donc voilà, tokutani bongo mpona mbala ya nsima, ba bonne année, bonne année, bonne année. Babi bana la plaine surtout Patrick Mambuku. Donc boza tellement Dadi Kikani, Chéri Pinto. Dadi Kikani, Chéri Pinto. Balobi garçon Pindi depuis quelque part place aux alliés vraiment bambote bisika bozali. Albert Massoudi. Albert Massoudi donc boza tellement ebele, boza tellement boza La République Bieve mobimba. Matete. Na boza République mobimba. Donc voilà. Toza de même de cœur avec Bino. Donc voilà, tokutani bongo mbala ya nsima mpona nouveau numéro. Merci beaucoup.